vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bunzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na tina na miso ya mokonzi. Pamba te nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai. Tiko tombwama. Okelanga na elilingi pe na bokokani bwa yo Yesu. Po ete nalumba solo ya bonzambe bwa yo penepene na bato. Osalanga mwinda po ete nangengisa bomoi pe mitema mitungisami na pasi. Lokola Mungu aibatelaka musuni na kopola. Osalanga Mungu po ete baibazwa mindinga na nga bapola te. Na yango lokola lisumu ekangaki bomoi bwa moto, esingelaki nzambe mobimba akufa pona masumu ya bato. Yesu okokanisi lobiko ya bomoi bwa ngai na talo ya bomoi bwa yo Yesu Kristo. Je vaux le prix de mon salut, la vie de Jésus-Christ. Okokanisi bomoi bwa bunzambe bwa yo na lobiko bwa ngai Yesu. Naza na tina na miso ya mokonzi. Pamba te nzambe oyo okokanisi bomoi bwa yo na lobiko bwa ngai. Tiko tombwama. Oh Yesu, okotisa biso na lisange ya babulami. Na kati ya pwele na nzambe tata Yesu. Okangola biso na bokasi ya molili pe omema biso na mapeka na o inde kino na ndako ya nzambe tata Yesu Kristo. Alleluya. Tozokota na esengo pamba te okomisi biso bamosangoli na ndako na yo. Na nzela makila na yo nde tozwa bokoti ya pete na ndako ya nzambe tata Yesu. Na nzela sika pe ya bomoi oyo Yesu ofongola pona biso. Alleluya. Okwisa efelo ibande kopimela biso bojali ya nzambe tata. Yonde nganga nzambe monene otiama na ndako ya tata. Oh, tika topusana na motema ebulisami liboso na yo mokonzi. Nakondima Yesu pe na makanisi epetwama na makambo mabe. Yesu, alleluya. Baebaso bayekamelaka yo Yesu. Bakutaka na mitema na bango banzela si ebongisami. Yonde efelo asolo esengeli na biso toyekamela. Yonde moninga malamu oyo asengeli tozala na ye. Yesu, obombaka basekele na biso ata o mokili ozoluka koyeba na makasi ozobomba. Yesu, yonde ozosopa bolingo pe kima na mitema bayenge bene. Tika babulami batonda na esengo pamba te yonde esengo ya basantu. Tika tosanjola yo Yesu. Tika topesa lokumu mwenge bene. Alleluya. Osepela kosala ngai ngumba oyo elonama likolo na ngomba ya Yesu po ete nabomba mate. Yesu, ozali lipa na bomoi oyo elongolaka nzala lisumu na bomoi ya basantu. Osalanga po ete nakonza pe kopesa kombo na biloko oyo okela pe ate eloko moko te boya kombo na kopesa ngo mwenge bene. Oh, soki mbuma ezokufa na si ya mabele po ete bota. Bilaka na yo eza na tina. Partout dans le monde, vous êtes tellement ébélé, vous osez la losambo na bino bolingaka mingi ya lamentation. Oye kambami na mwana leki, ndeko na bino na bonzambe, le fils du père. Oh, évangéliste Jean-Robert Fumu, le commandant de bord. Oh, mwana tata. Et nalingi tobanda losambo na biso ya lamentation. Yaya partageait déjà balir. Kotisa déjà bandeko. Yebisa bango losambo na biso ya lamentation ebandi. Losambo na biso oto lukaka Yesu Masia Nazareth. Oto bele la kanzambe na balolenge nyonso. Pona oyebisa tata. Yo ozali kolona nyonso. O asimba lola na loboko na ye. Nkolomo te tomona mapata ekweya. Asimba yango na bonzambe na ye. Nkolomo te tomona mai inonde mokili. Nzambe wana zanza. Azana makoki ako changer situation na yo mon frère ma sœur. Azana possibilité ako bongola ba donner ya vie na yo. Azana possibilité ako changer. Namoni bato na Bible. Oh, bakutana na Yesu Masia Nazareth ba vie na bango change. Et naondima lo sambo ya lamentation kaka nengo to disposer motema na yo tata.
kaka ndenge ozodispose motema na yo penepe na tata e naondima ke yesu masiya ya nazareti nzambe bomoi aosala bolamu e naondima nzambe wana aozanga te kosala yo bolamu po aza nzambe asimbami na likolo o likolo esimbami na loboko na ye nani oyo akoki koloba aya liboso ya nzambe mpe azonga lolenge wana o nani oyo akoki koloba ke nzambe alemba na situation na ye nani oyo akoki kobeta tolo koloba ete nzambe azala incapable mpona ochange makambo ya vi na ye me tika nayebisa ndeko moko silence ya nzambe eza absence ya nzambe te c'est possible achanger badonner ya famille na yo ya libota na yo ya vie na yo ya santé na yo ma sœur mon frère c'est possible c'est possible c'est possible David atia elike epai ya nzambe alobi l'éternel est ma lumière et mon salut de qui aurais-je crainte? Est-ce que Yahweh, Yesu Masiya Nazareth, Nzamba Bomoy, Nzamba Tata na biso de la foi? Est-ce qu'il y a pole pona yo? Est-ce qu'il y a lumière pona yo? Est-ce qu'il y a refuge pona yo? Ce qui Nzambe wana sa refuge, aza ekimelo na yo. Na lingo sopa motema na yo ce soir. Oui, bisa Yesu Masiya Nazareth, Nzamba Bomoy. Oui, c'est tata na ye liboso na yo. Oui, c'est tata na makasi na nga na okokelo kote me na ye kosopa motema na nga po yo oswa situation na nga oswa makambu na nga ochange badonner libota na nga c'est possible yaya c'est possible vi wana bacomplication wana échange c'est possible makambu oyo ewumela ya pasi échange c'est possible eloko ebotamisisa na vi na yo ebongwana mais ezaka na condition moko soko ndimi Yesu Masiya Nazareth opesi ye confiance c'est possible nzambe wana change badonner yaya nzambe wana akosa Abraham ita akosa yo akosa Jacob ita akosa yo nayebi ke situation na yo kosila makambo na vie ya vie na yo ekochange nzambe wana oyo achangeaka badonner oyo aza na possibilité ya kochange histoire ya vie na yo c'est possible yaya nalingi obongama soko osambelaka na bana bimisa bana na salon soko oza na yo moko na chambre nalingi osopa motema na yo nazosepela na losambo oyo mpo batémoignage ezoya ebele eza na bato bazotatola Yesu Masiya Nazareth nzamba de la foi balobi nzambe oyo tozokumamela na balosambo ya lamentation tala nzambe asali biso bolamu tala nzambe asali boye c'est possible yango yaya na profite yango tokota na losambo nasalo annonce oyo koloba na yo ete toza na 4 nuits de lamentation oyo ekobanda le 1er avril le 2 le 3 le 4 o tokoya kosopa mitema na biso mpo eza semaine pascale oyo na pako ka Yesu Masiya ndenge akufa mpo makambo ya vi na yo ekufa lisusu te asekwa mpo makambo ya vi na yo esekwa nde na losambo ya lamentation 4 nuits de lamentation tokoya kosopa mitema na biso toza na titili ya losambo yaya topesa baprogramme ekobanda 21h30 heure de Kinshasa mpona yebi ke ti tokoma avril ba heure déjà ekochange na bandeko baza libanda mboka yango tosepeli tobanda na 21h30 na 21h30 mpo bino kuna bozala peut-être 22h30 e naondima ke Yesu Masiya Nazareth nzamba de la foi aosala ndeko mo bolamu yaya dispose ka motema na yo pesa confiance na nzamba de la foi oyo eza Yesu Masiya Nazareth tokoyoka batémoignage o nandimelaka nzamba tata oyo Jean-Paul Mayata Yesu Masiya Nazareth mpo aza nzambe oyo azosala makambo ezomona yaya nali tosopa siko mitema na biso nalingi ozwa position nyonso oyo ekosepelisa yo
wana ndeko na biso héritier azomema biso na profondeur ya bonzambe, na profondeur. Alléluia. Yaya sopela Yesu Masia Nazareth motema na yo. Na Yesu elongo to banga te. Yesu elongo na ko banga te. Banga te. Banga te. Alléluia. Yesu elongo na ko banga te. Banga te. Banga te. Alléluia. Oh my God. Yaya kande wo bandio sopa motema na yo pa Yesu Masia déjà. Oh Nzambe wana wa alia kabilei na batu. Oh ya lia kafua. Oh asepela alia fua na biso. Car la Bible me dit dans le livre d'Hébreux chapitre Hébreux chapitre 12 verset 2. Ayez votre foi sur Jésus-Christ de Nazareth, qui est le chef et le consommateur de la foi. C'est soi. Zambe wana zolia foi na yo. Azolia foi ndeko moko wazo sopela ye motema. Ata bambonge ezoya. Ata mikakatano ezoya. Metika na yebisa yo pesa confiance na Nzambe wana. Pesa confiance na Yesu Masia Nazareth. Azanzamba bomo. Azanzamba bomo. David azoloba, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Et nalina ibsande komoko Yahweh nzamba bomo. Azamu bateli na yo ko bangelo kote. Alléluia. Sopela e motema na yo. Longo na ko bela. Do sepela emotion na Yesu Masia Nazareth. Yaya sambela na liboso pa motema na yo liboso na Yesu Masia Nazareth. Zombe oyo azosala makambo ezomonana. Oh, nazomona ndeko oyo azalaki stérile. Oh, bamédecin badéclara qu'akoki koconcevoir te. Mais liboso na Yesu Masia Nazareth asali makambo akokamwa, a changé histoire, a donné bongwani. Yaya pona nini opesa confiance na Nzambe te. Alléluia. Na yebi ke yozo sambela na biso ozana ba problème etungisa yo. Peut-être ozo traverser ba moment passe. Diabète elien zone. Cancer elien zone. Stérilité Jésus misisa. Mais tu as rappelé yo. Et ça na mutu moko oya zwa esika na ekulusu. Oh. Ah. Jésus-Christ de Nazareth. Zamba bomo. Oh. Yaya kobanga eloko te. Mon frère, ma soeur, naye ko rassurer yo. Que Yesu Masia Nazareth azana bomo. Oh, kufa na humiliation te. Oh, soko ndima biloko loba amen. Yaya ngana zaka na maloba, oh tata pesi na loba. Mais Yesu Masia Nazareth nzamba bomo. Yenda zaboko kisina nyos. Oh, kufa na humiliation te. Oh, kufa stérilité. Ah, nalobi mutu moko sambe na biso. Oh, kufa stérilité. Ata lelo zonyo kwama, mais suka na yo eza suka te. Sambe wana osalo bola. Oh, alléluia. Elongo na Yesu to bangelo kote. Oh, alléluia. David azoloba. Même si je marche dans la vallée de l'ombre et de la mort, je ne crains que mal, car tu es avec moi. Et ta houlette et ton bâton me rassurent. Yaya attention le canavalet ya passe. Attention traverser ma moment difficile. Laisse-moi te dire mon frère, ma soeur. Zamba changer situation à finayo. C'est possible à changer ma donnée à libota na yo. Oh.
nayebi ke bapesa yo bakombo ebele me kotala bakombo te. Haleluya. Tala Yesu Masia Nazareth oyo apelisaka mwinda na bomo ya moto. Hey, haleluya. Alléluia. Eh, yaya, Yesu apelisa mwinda na libota na yo. Zambe wana tondimela. Zambo tobelela kana de la foi TV, les vainqueurs de Golgotha, les seuls et l'unique, véritable Dieu. Oh, la Bible me dit, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. C'est possible. Abenga na bozali sibiloko etikala ozala te. Sika nzambe wana pelisa mwinda. Oh, azo pelisa mwinda na libota na yo. Alelo. Tatala ndeko azo sambela azo bimisa mamis. Tala mama o azo sambela azo lelela yo. Alobi kanisa libota na ye. Pona nini akoyeko umela na via humiliation. Pona nini akoyeko umela na via pasi boye. Pelisa mwinda na libota na ye. Alléluia. Oh. Ah, azo pelisa mwinda. Azo chance ba donner. Azo soit situation a passe azo pesa ngo forme musu. Bible yebisinga abenga kana bozalisi. Biloko etikala kozala te. On a sepela oyebisa ndeko moko azolekisa babomba base. Oh my God, Samba Lola, Samba de la foi, Yesu Masia Nazareth. Tikana yebisa yo ka nengo sambela. Kaka nengo zo tambola wana ozobimisa maya biso. Oh, Samba zo chance ba donner. Oh, comment on se sentir seul? Comment on se sentir abandonné? Mais tikana yebisa yo ezana elombe moko. Ezana tata moko. Ezana motu moko. Oya yeko chance ba donner. Ya libota na yo. Alléluia. Sambela yaya sambela sambela. Azo pelisa mwinda, azo pelisa mwinda. Pelisa mwinda na yo. Makamba vina yo eko chance po Yesu Masia Nazareth azana bomola. Ndenge kako sambela nzamba okota makamu na yo. Nzamba zo chance ba donner o ekoma compliqué na vie na yo. Ya pona ni situation elingesi la te. Pona ni ba complication ezo landana. Pona ni vie na yo ekoma compliqué. Oh. Alléluia. Eh. Yesu Masia Nazareth. Talebele abatu ba osambela. Baye ko talanga tela nzela de la foi TV. Mento ye ko présenter bango. Muto apesa ka solution. Eza yo Yesu Masia Nazareth. Oh. Alléluia. C'est midian. Gewa sema bimoneke. Lobali loba moko. Il est ban. Olemba na kanelo côté. Alléluia. Eh, c'est midian. Gewa sema bimoneke. Moneke ne. Taki ulemba. Olemba na kanelo côté. Na moni basi na Biblia olemba la stérilité na ba côté. Alléluia. Eh. Yom tole ka ba moma passe. Tikana yebisa yo. Zamba zolemba na la situation na yo te. Bon Zambé na yende pe sa solution. Alléluia. Jésus. Amen. Oh.
Alléluia. Yaya sambela mpona vi na yo. Tika na yebisa yo nzambe wana soki alobika liloba moko. Soki alobika liloba moko situation vi na yo ekochange. Olembana de l'autre olembana ke l'autre namoni papa olembana mwana ye namoni bandeko balembani ndeko na bango po abeli pendant 2 ans 3 ans mais moninga malamu eza yo Yesu Masiya Nazareth yo tango lobaka makambo tango yo Alléluia olanda Lazare kino na nkunda tango espoir esilaki bamari bavandi na ndako na bamari me yo landi Lazare kino na nkunda kolotalo landa mutu oyo ndeko oyo awumeli na baproblème awumeli na basituation tellement difficile me nkolo yo landa ye mpe opesa solution. Alléluia. Tala bandeko oyo baosambela na biso moko na moko aza na problème na ye toye koimplore mawa na yo grâce na yo likolo ya bana na yo likolo ya peuple na yo kolokanisa peuple na yo eloko nini tokoki koloba liboso na yo tata oyebi deja baintention ya mitema ya bato loba liloba moko soki olobi liloba moko mpona peuple na yo tata oza nzamba makoki nyonso oza nzambe ozolongola ndeko na situation ya pasi mpe ochange makambo ya vi na ye omona pasi mpona biso tomona esu pasi te atina votako isuge imwana mali omona pasi mpo biso tomona esu pasi te na ekulusu bamemisi yo charge na mapeka omema charge ya biso yoka yaya wana ndeko azoko aokontinue na nzembo oyo nalingo réaliser vie na yo mon frère ma sœur mpona nini bacomplication sur complication esika bato baosala na facilité yo osalaka na facilité te esika wapi bato bazozwa na facilité yo ozwaka na facilité te esika bato bazokende préfecture ezoleka na kimia me yo kimia eza te tala vie na yo banda makambo esimbaka te ekoma lokola monotomi moko boye mpona nini yaya nalingi oréalize siko vie na yo oyo batata ti wapi nga situation oyo kozanga mokanda ti wapi kozanga bana ti wapi maladi oyo ti wapi vie ya pasi boye ti wapi naza na poto ndeti naza na poto te naza na Angola ndeti naza na Angola te naza na Afrique du Sud ndeti naza na Afrique du Sud te vie nanga pasi na pasi kolo lobi nini mpona libala nanga oyo pasi ekoti mpona divorce elingi esalama na kati ya foyer nanga tata olobi nini. Alleluya nalingi osopa motema na yo liboso na Nzambe
C'est possible appeler sa solution. C'est possible makamba vina yo échanger. Alléluia. Wapio. Jésus-Christ de Nazareth. Zamba bomo. Yaya sopela emotema. Tuna nzambe wana. Amatane kulusu pambate. Amatane kulusu po yo tikala na vi wana te. Amatane kulusu po badona vi na yo changer. Ya ona on demande comment kozo sambela na biso. Yaya soko tie kembete. O tie foi. C'est possible ntamba changer badone. Alléluia. Oh, ye oya ndima soni po yo mona su soni te. Ah, Yesu Masia Nazareth. Asepela olate la masoni. Sonyo esengela ki yo omema me ye azui yango. Mais nous salobi tout est accompli. La Bible me dit par ces maîtres ici que nous sommes guéris. Na ma pipi na yende to soa elonga. Yaya sambela pona pina yo. Kotala ndeko bosane pembeli te sambela yaya. Na lingo sopa motema na yo liboso le vainqueur de Golgotha. Ye oya ye ako changer badon asepela tika lola polele o zambalon. O aya ko so situation na yo. Somona mama oyo tiazo sopa misu wapi Yesu Masia Nazareth ndeko wa mobali azokoka lisu te azotuna nzambe azoloba ba question ebele po vina ye complication sur complication nzambe wana azomona situation na yo nazoyebisa ndeko moko azosambela na biso. Peut-être aujourd'hui tout tant de questions. Est-ce que Samba somona ngate? Samba solo banini pour la situation. Samba somona kana ngate mena yeko yebisa yo. Zambe wana somona yo. Ayebi situation na yo. Zala calme yaya. On fait sa solution. Alobi ako remplacer ba nenyo so ezala ki dévorer na ba soterre. Alléluia. Oh. Wapio Shilo Zambo tondimela na CFC Zambo tondimela na de la foi TV Zambo ebana lamentation baguma melaka Bobele Yesu Masia Nazareth Zamba de la foi. Oh. Alléluia. Yaya pesa nzambo confiance. Kota la grandeur à situation na yote. Alléluia. Makanisi na yo eza nzambe. Zamba yebi ba projet nini abongise pa na yo. Oh, azoyebisa Jérémie. Albi ba projet na bongisa pona yo eza ba projet bonheur kasi ya malheur te. Monguna zo sala pour détruire yo. Metika na rappele eza na nzambe moko. Oh, yaya moko. Ndeko moko moninga malamu. Oyo ezaka Yesu Masia Nazareth. Ye oyo yaya propose sa solution. Na bato bazala na ba solution te. Job alobi, je sais que mon rédempteur est vivant et il se lèvera le dernier. Oh. C'est la nzambe za ya biso batute. Makanisa nzambe za ya biso batute. Nzamba yebi situation vina yo. Alléluia. Oh.
yaya wana ndeko héritier azobetaka clavier nzambe na biso mpo abikisa azala na formule moko te asalaka lolenge alingi. C'est possible nzambe achance badona libota na yo. C'est possible makambo oyo ezwa forme na vie na yo nzambe achance yango. Nayebi ke ozomituna tant de questions mpona nini nga nayaki kotika banani nayaki otala banani me nzambe wana aza na possibilité ochange badone aza na possibilité ndima kaka ndenge tata na biso de la foi alobaka ndima kaka zala na foi nzambe wana osala obolamu e ochange makambo e na ondima pasi ozobika lelo ezala témoignage na yo lobi oh koseka na yo oh ekobongwana koseka ozoseka lelo eza ya balarme me kasi ebongwana yaya fongolaka maboko tosambela yango tosambela nazorapele yo toujours yaya nalingi mwana nyonso ya lamentation oyo soutenaka biso na losambo ya lamentation kozanga te kopartage programme oyo kozanga te kotanga meme na bastati yaya elakisa soutien na bino na de la foi TV soutien na bino na losambo ya lamentation e na ondimaki ka ndenge okopartage annonce oyo e nzambe alola yesu masiya nazarete osanga te osala bolamu père nasambeli mpo na peuple na yo tala ebele boye basambeli na biso lelo bayaki otala ngai te ngai mowumbwa papa me bayaki epai na yo kolo naloba nini mpo na peuple na yo soki osala bango bolamu te kolo kanisa moko na moko kolo nabondeli yo lokola mosali lokola mowumbu nasa mafuta tata na nga de la foi kolo kanisa bato oyo baza na baproblème a concevoir kanisa bandeko baza na problème ya stérilité kanisa bandeko oyo yesu masiya banda osala promotion eza te mukanda eza te asalaka na mikanda bato tata kanisa ye kanisa bango tala ndeko oyo santé na ye koma complication sur complication soka melikisi te oyoka bien te kolo tala ye na miso ya mawa bolamu na yo ezala likolo ya peuple na yo tata bolamu na yo ezala likolo ya bana de la foi TV ezala likolo ya bana notre père sala bango bolamu oyo ezanga suka bolamu oyo mokili bayebaka te esalamaka ndenge nini bolamu wana eutaka epai na yo esika bamédecin balobi maladi oyo ekomemena liwa metika nayebisa yo bamédecin balobi me moto aza na liloba suki eza yesu masiya nazarete yaya libota na yo ekoma na bacomplication couple na yo bacomplication metika nayebisa yo nzambe akorestore kimia oyo ekokota na mokili okotrouva yango te tika yesu masiya nazarete apesa yo oyo eza posa motema na yo na kombo na yesu masiya nazarete nzambe abomo oyo nzambe oyo tondimela na CFC nzambe oyo tobeta maboko na de la foi TV nzambe oyo tondimela waza nzambe abomo oyo le vainqueur de Golgotha le Dieu de notre Père tika sala bino bolamu nde tobondelaki na kondima mpe tolobi amen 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 yaya tika yesu masiya nazarete asala bolamu apambola bino balandi nyonso de la foi TV apambola notre père apambola papa na biso raisi kangi waza na nsima kamera e apambola lisusu papa na biso héritier fufu oyo azalaki penepene na biso e apambola bino nyonso équipe technique apambola balandi nyonso ya de la foi TV apambola balandi nyonso baye nyonso tosambelaka na bino na nzela losambo ya lamentation yaya nazo rappele yo zala évangéliste esika ozali zala mopalangani sango yaya na ondimake losambo oyo nzamba osala ndeko mo bolamu toza na basurprise ebele ya basali na nzambe yaya oyebi nde tote olekisa 3 nuits de prière mais cette fois-ci nayebi ke kozala chaud
ekopela lisu moto tokosopa mitema na biso pa Yesu Masiya Nazareth. Ya partager annonce, partager ba lien. Soi-même programme na biso tango même na statut na yo. Pona kolakisa soutien na yo na losambo na tranche ya lamentation. Programme na biso tozo banda le 1er, le 2, le 3, le 4 avril. Oh, tozo célébrer 4 nuits de lamentation pa. Tokoya ko sopa mitema na biso. Ebongo Yesu Masiya Nazareth. Nzamba de la foi. Soka longolio na stérilité te. Loba nzambe wana tikala na nkunda. Soka pesio mukanda te. Loba nzambe wana zaka na nkunda. Soki asekwisi makambu na yo te. Loba nzambe wana zana bomoi te. Si réellement azana bomoi. Wa sala kama makambu emonanaka. E na ondima ke Yesu Masiya Nazareth. Na 4 nuits wana. Akomi moni sama. Pe oko témoigner gloire à nzambe. Tokozwa ba témoignage. Yaya tokozwa programme. Mikolo ezali koya. Entre-temps, panza des asango. Et Yesu Masiya Nazareth akozala glorifié. Tokomi na suka losambo na biso ya lamentation. Un grand merci na ba partenaire nyonso. Obo soutenaka biso de loin de près. Na losambo ya lamentation. Ba nyonso bo soutenir biso. Boza tellement belé. O na ko citer ba kombo na binote boza belé. Na moni double, na moni maman na biso Charlotte, na moni maman na biso Maria Grace. Na boza tellement belé na ko silisa te ba Mélanie Sita. Tika Yesu Masiya Nazareth apambola bino ba héros da l'ombre. Bino ba totinde la biso ba crédit. Toyebi bino te me bosala ka pona lokumu ya Yesu Masiya Nazareth. Tika nzambe wana de la foi akanisa bino pasa la bino bola. Soki Yesu Masiya Nazareth azongite tokutani mardi pour na programme na biso ya lamentation. Kobosa na programme oyote tokutani mardi soki Yesu Masiya Nazareth azongite babutu malamu. Te boya kombo na kopesa ngo mwenge beni. Oh, soki mbuma ezokufa na sia mabele po ete bota. Bilaka na yo eza na tina te akokufa na bomo ebwangai po ete bota. Pamba te okokisaka bilaka bwa yo na bomo ebwangai. Ata osi na bosana. Otika ba mbume yo na malasi ya talo yambwaliwa na yo Yesu. Po ete beba kwa na malasi na simalisekwa. Bakuta bilamba ya pamba na lilita po malasi etikala bango na maboko. Elingolo bete na simalisekwa ozaka na posa ya malasi ya bomoyo. Oezali bongo masanjoli ya basantu. Soki Yohani alelaki na emoniseli po ete amonaki te oyo azalaki na makoki ya kofongola buku ya kojipama. O Yesu, biso tozosepela tokolela te lokola Yohani, pamba te toliaki esika moko na mokonzi oyo afongolaki buku ya kojipama. Ozali nzambe akala kasi osalaka makambo ya sika. Tika na peso masanjoli Yesu. Alléluia. Oza mopepe ya kimia. Oye memaka pongi bojindo na bomo ebwangai. Pona kolota mabongisa bonjambe bwayo na tina bomo ebwangai. Oza na bomo. Epesa mela yo kombo ezali kona bakombo nyonso. Liboso na yango mabolongo nyonso ezofukama. Na likolo, na se na mabele. Pe minoko nyonso ezotatola Yesu. Yo nde nzamba solo pe abomo. Jésus-Christ de Nazareth. Pe nzambe tata atia nyonso na se ya makolo na yo. Nakotya biloko nyonso na se ya makolo na yo Yesu. Atika te eloko moko ezanga kozala.